bonsoir, chers internautes, chers téléspectateurs, merci beaucoup. Néo Maison pour la Nangaï, votre humble servante Divine Zomba, autrement dit la diva. Dans ce plateau, on vient de Nangaï, la diva de la presse, la GNT Service. Mbote ici, ils ont mis partout dans Poto, dans Kinshasa, dans Luanda, dans Afrique, partout au besoin de la Nangaï. Divine Zomba, baladi omi wolinaka GNT Service, votre chaîne au bozolanda oyo tia bio makambo bien makambo kitoko oyo na ba actualité oyo na ba vent moko nouveau na ba vent moko ya makasi olanda oka ana kati ya GNT Service lelo to ko ba GNT Service ezanini pe nazanga moko te nazana invité na ngai ngana bino to ko découvrir qui est vraiment mon invité de ça avec Mama Mona bonjour. Mama Afrika moni biso batu bayamba biso na l'émission mingi to banda na bango ne bandeli tanga pesinga bonjour même si ma ge bonjour na sepela na parce que eza langue na biso so boyeli biso na mbote to betwabo to ça plus de 450 dialectes na mboka oyo to ça na ba mbote ya bakisakata mbote mo ya danse tamto mo karawa oki langue mo be bimi ya misi. Mais puis nous avons dit bonjour. Bonjour, c'est en français. C'est en français. C'est la langue officielle. Qui vous a dit que les Français, ça devient une langue officielle dans notre pays? Hein? Moi, je suis autochtone du Congo. Allez, si vous êtes autochtone du Congo, mais je dis que Mbote Bakoko, on a dit ce Zalaka, Mbote. Mais tant que nous avons bonjour, nous avons un système européen, les autres ont inculqué, je vous salue Marie, plein de grâce, le Seigneur est avec vous, et notre Père qui est au ciel. Est-ce que comment je peux faire une prière au Ezake, nous avons citoyens d'âme? Nous avons bonjour. Bonjour pour la Bible et Zarabalam, pour la français, le roi français. Non, le robot est français. Donc l'impérialisme. Les Européens avisent le système en Afrique, dont l'Afrique est le centre du système. Ils sont là pour nous diviser, pour eux, pour ne pas régner. Domination internationale pour les Européens unis. Allez, monsieur, yo sambela nzambe Dieu. Yo zo sambela les créateurs. Non, monsieur communiste dans la Dieu les créateurs. Nzambe ko dans la créateur. Yo sali biki no bimi créateur, nzambe so dans la créateur. Bana ngeni na wa. Chef de l'internaute. Faut yaka na bonjour te Mama Afrika. Faut yaka na mbote ndeko. Ah mbote mama. Mbote rasta. Ah mbote Mama Afrika. Mbote que so dit bien. C'est comme si moi dans une classe. Vous voyez que non, vous prenez les fils jaunes et les fils noirs et rouges, vous mélangez ça. Moi, nous avons moi là pas là que première, l'accès à l'alphabétisation. Ah, je on a ma fille. Pour améliorer mais si vous l'accès à la langue, il y a botamela là. Ah, bimazo baté. La famille, tout ça, là, vous saluez en français, vous avez soba. Mais tant que vous saluez, vous avez la Mama Afrika, il y a un politicien qui pour saluer Maître Hamza Force Congolo, le patron de GNT Service. Janonga Mbatusevu, je salue ici quand vous allez Mbote Nayo, ici quand vous allez pour l'instant moi la bonjour Mbote, bonjour bonjour, mais ça va milieu de rôle, mais on se na kiki na Roissy Champ de Gaulle, na redémarrer na bonjour. Mbote nga na royo kamoti. Mais tant que nous avons na Roissy Champ de Gaulle, que Moutou Akiti, ah salut monsieur, bonjour. Na comprendre que na yena mboka bapaya. Mais yo ce qu'on a mboka na biso nde toza to na ngingi. Na mboka na biso ko pesa nga bonjour. Vous que na ngono misi. Bananga mbamo mbote ndeko. Na ngabe rozo mbote. Merci beaucoup Baïba la biso partout dans le monde, na ba photo apena king ba na biso Baïba qui man mamona azana. Photo mona baba. Photo mona ka mystique. Man mamona azana. Le bela biso vraiment qui est man.
mingi balandinga na ba YouTube nasengi bino na bosabone trop na JNT TV Service TV pour bandolandanga lisusu awa chaque fois na babone nanga tous bolandinga bo comprendre que naza sous côté parce que message ezosenga il faut naleka na bamédia ebele pour comprendre qui est man mamona asina explica bino na émission boyebi qui est man mamona mais na émission na osala tellement mbalali ya mbona yamba mama Afrika divine bakomboka ya bamindele kaka vrai kombo ezali badivine wana ta mosu eza nzete moko efandaka ta mosu na Toulouse soki wapi eza prénom au moins te mosu prénom c'est quoi et ils sont venus nous donner le nom de leur pays mais sikoyo biso tokende kuna kopia bango bakomba bandomba si journée ke moseka moko ya mondele vraiment avant babanda kombo na ya Joséphine babandi vraiment seka Joséphine yango ozomona mboka mpe ezokende bien te parce que bazwi makambo bamindele balati yango donc neti sarine motu bakata etikala nango na poto bino bozosalela nzoto yango ozomona chaque fois badivine wana fe longo fre kombo na yo vima oyo ya bakoko na yo eza kombo zomba ozomona ezolobe bebe zomba ezolobe bebe shaka zulu ezolobe bebe kasavubu ezolobe mobutu sesokokukungweli bato mosusu baoleka na tv bazomona neti président master na bango félix kutu yo soko bandi obengi na bakombo neti ya bachilombo ocomprendre moko mopese bavaler moko parce que chilombo aza ancêtre fayilu aza ancêtre oh nani moïse aza ancêtre bemba aza ancêtre comment il faut ya nanu félix tshisekedi obakisi na bamindele nano na liboso na badwani ekute bima faut kobandaka toujours na zomba faut ozala fier na koko oyo bapesela yo kombo parce que yango wana eza porte bonheur na yo endie jamais bokobande na kombo ya planedi kuru mikolo na kini bana ekomi baplanedi baranedi utala mabato nifo babungila na mokili man mamona aza motu oyo azoloba no makambo oyo azokota na bafoyer azokota na monde azomona te monde surtout Congo tobunga na niveau moko mama Afrika nayebi te banda tobandaki na bino nayebi te soki ozoloba biso tozoloba ngai ozomona te tozotia biso bo biso on est en train de se vouvoyer ngai naza boye ndenge bamisicien na bino pamba bavie wana bato badekona bakoma koloba na bino ngai naza mopao yo oza mopao yo sosomba bato banoire bazonga na afrique oloba oza mopao yo marcus gab bato pamba bozoloba boza bamopao bino nayeli bino nayebisa bino deja ke nayeli bino mais na émission nazosala nazolandaka nde mama azokina biso bamituna po to répondre bino boyebinga bien po mama ka azotumbula nga na makambo mindele abimisi komba kivine yango naolinga na kima émission yango mais tozongaka na émission tozocontinue toujours na kati ya émission na biso le reste amani mamona oza mpe moto kimbango lobela makambo ya kimbangi bato bolanda biso na biso toza ngai tomi tocomprendre kitimo kimbango oyo akufa na 1951 na oyo azalaka na kamba eza ndenge nesiki biso po toyokaki azonga ye wana azonga na kamba papa sino kimbongo aliputa ye wana alata pantalon explike biso nano na kati wana ezo nini eza oyo azalaka na kamba ye wana kaka oyo akufa ye wana azalaka na kamba tonini nakomona tata mwana molimo santo bible na bino botanga ekomeli biso boye ceux qui sont cachés na Deutéronome 29. Ceux qui sont cachés sont à l'Éternel. Ceux qui sont révélés sont en nous. Bamindele baye ko parler biso sur la réincarnation. Mais la réincarnation existe déjà. Pourtant bino bolobi ke kimbango ya kufaki ye wana kaka za na nkamba. Biso to koloba na bino ni. Bozolinga boyeba. Soki ye wana za na nkamba. Ye wana kaka o azonga na nkamba, azaka na nkamba to o akufaki nda déjà. Papa Simon Kimbango tolongana na basimo mbala ya yambo ayaki na kombo ya Kimbango dia ntongo
mbala ya mibale ayaki na kombo ya kimbangu Diangenda mbala ya misatu aye na kombo ya kimbangu Kiangani. Donc Kiangani oyo bozomona na nkamba soki oza no moto badute zala no toma mais na biso bato toyebi que c'est la force de la réincarnation. Mundele aye koteyo na Bible bato soki bakufi bazelaka résurrection ti bakokende na lola selon ndenge bateyaka bino na bapasteur na bino wana oyebi bapasteur bapaster na bino bazoba bebizengi moko pampamba botondani na mboka bozolata baveste na nsima mabonza mpo bokosaka bapeuple ya kimbangu me bokosibiri biso si toye enfoiré biso nde toye koyebisa siko peuple congolais ke bino boza wana boza baambassadeur ya bamindele mpo bobungisa biso bonzambe na biso ya Congo. Congo eza na bonzambe moko il faut monde entier elanda bonzambe wana eza bonzambe no violence bonzambe oyo ya bakoko na biso oyo nzambe abotamaki na nzoto ya mvuluzi kimbangu mpe akomi kosala badéplacement ya esprit. Deuxième déplacement abimaki na nzoto ya papa Diangenda kutu bato ebele baza na ngiringira bayebi teke bavandaki na nzambe avandaka quelque part na mokoto numéro 1 soki combien na ngiringiri kutu bayebaki teke bavandaki na nzambe. Moi je suis pas kimbanguiste mais nazo valoriser nos ancêtres noirs. Ancêtre ngo ka komoni ancêtre papa simo kimbangu akufanga ayi papa Diangenda oza ana ngiringiri ko musu papa oza na kamba kuna bakamwana tozo tupesa na to comprendre te saka simo kimbangu moko yongo bakamwani kotuna kotu ndingeni mais na ba mokoto na kamba bayoka na ati c'est solo bayoka na ati wala ma zala la raison mais solo ba ancêtre onde bakamwani ils ont un déplacement dans le mouvement de Dieu. Mon ancêtre na biso ya yango exemple kimbangu la Bible dit comment que Abraham a ancêtre à liboso mais Jésus-Christ a mayaki sikso Jésus a sali est Abraham a kokango te parce que Jésus-Christ c'est kazalaki ancêtre ya liboso ya Abraham petango yemo ayaki alobi ke naza mukolo koleka Abraham. C'est comme si biso na Congo awa maman oyebi na Chine oka na botamboli bamboka misu te soki na Chine bayebi komba Yesu te badoraka Japon soki na Inde bayebi Bouddha mais biso na Congo awa est-ce que nzambe na biso alobaki na biso foto sambelaka roko bachaka baloko lolololololo oma te na fabriqué na ngambo talaka ngambo kopetela komoloba komala olobango yo koyi te. C'est que dans quatre églises, il y a aussi des préparations qui pasteur a commencé à roko caméraman ici à quoi en église. Pour ta la rabatter va bien caméraman à quoi il était pourquoi. Donc ça c'est protocole à quoi il était pourquoi. Il y a ça là-bas yambara batu bakoya. Hein? Mon lui mon sang tu donc dans le côté église na lingomba. Et l'obi que pasteur a comment parler la langue. Il faut mon protocole monsieur. Na moi ça pasteur ko ko ya faut mon limo centre qui parate. Cameraman ko ilité a filmer bino batu bozo ko ta la botika ba farce. Makambo biso tozo yebisa bino za ya solo. Eza makambo ete mutu mwindu nyonso surtout génération na bino babungisa bino fort. Babungisa bino donc beaucoup ba ngele bungi. Comment vous aussi ces examens d'état bozo ki na ba bar bozo mela ba 8 bière ba 9 bière et puis bazo ba pays de dans le monde. Mama Africa. Ils sont mis des bières ba bâti le moko. Ba compter action bière. Ba dîner prix 2500 au Mélina nous. Ils avaient 70 centilitres. Donc des bouteilles ça lit déjà 140 centilitres. Sur au Mélinetti 15 bouteilles. Aux a déjà là 5 litres dans on a déjà.
5 litres côté yo na nzoto ya formol ya fleuve Congo balatisi ba Malte examen d'état pe na mutu 60%. Siko tango yo meli masanga po zui diplôme. Oyebi nga so na 6 classe na mbulani. Na 1988 na salele pa yo. Siko ba petio bazo mela ba masanga na bakwe bazui ba diplôme. Bientôt on sala na bino bénédiction moko boy na babara. Ndenge ba petio bazui ba diplôme mikolo. Bazo mela ba diplôme. Obengi nga rasta. Olobi man. Caméra ezala qui na petit mot question en français. Au moins ndenge petit ko déconner. Nous venons biver. Nous venons Merci beaucoup Rastaman. Nous venons avec notre émission. Je profite aussi pour saluer Maître. Et puis c'est la mouillère. Mais automatiquement il faut que nous classe en haut. Il faut que nous makambo ba yebité. Pour ça que nous makambo ba yebi pourquoi vous permettre bango bazui mayele bakota na baba. Pour te bossa na ligne. En tout cas la Bible va commis la Bakouk à Bakouk 23 je pense ou 13-20. Malheur à l'homme qui fait boire son prochain. Mais Bible les amis on a bakala on a bakwa ko yoza petit dimina évite so yebi quoi. Les amis on va livre. Il n'a que on a Bible la wesete. Ephésiens vraiment balongo la monie pe na wesete. Non mon croyante bon bien. Ceux qui bazar la croyante. Oui, Bible moko boye na parler na biso sopane la mafuta ya madeso. Ba mpuku ba daba partir Bible. Siko ba Bible ba mpuku la ba memi liso. Na lo bien Bible zani. Eza livre nde mona ba Paris match ba Grand Lac ba nini. Kondimela ngope. To kondimela mona makambo ni be critique mo ba tumo ba komaki yango na ba drink ba sala bele. Congolais siko eloko eza wana atanga Bible ba yebiseke nzamba za na kao. Or que Bible eza na ba mama nere. Oh, il y a un comme si Congo qui n'a pas de niveau, pas de qu'on a besoin de président, na bino pamba besoin na mboko, na ba ministre na bino na pamba. Les gens sont tous au Kama. Moi non. Les gens sont tous au Kama. Na Congo, pour mutuana qui est en Afrique d'ici, à cause de la Bible. Et c'est la mettre un ninja tu à cause de la Bible. Ba Congolais baza trop libanda. So bakangisi ba Congolais la batiango na batia bango na pays mo bezanga batu bakoki. Pour nani? Parce que Bible ba yeba que faut quitter na Congo et diviser ma famille et diaboliser ma famille et détruire ma foyer. Hein? Bible oui que batu ba bien ben na sima Bible soit disant ba pasteur na bino. Oui combien de fois ba beb si ba famille. Hein? Yo ko tala ngote na ba TV na bino ba pasteur musu ba grand violeur. Hein? Alors ba na Bible mukanda nzambe. Na biso mukanda nzambe makongo eza. Biso tuzana mukanda na biso ya nzambe. Oh biso batu mwinde sengeli totanga. Bible ya qui peut diviser biso parce que en 1885 quand ba sala une conférence de Berlin balobaki divisez-les pour mieux régner. Montrez-les Jésus-Christ. Je vous salue Marie, notre Père qui est au ciel. Car les Noirs connaissent leur Dieu Nzambe Mpungutulendo. Toyeba ki Nzambe na biso. Nzambe ya Bible boye di biso. Ali ba politique c'est ba comme sac en esprit na biso pour la Bible. Ah ndimela Nzambe ko kende kaka na lolo ko vanda na lolo. Ante tabo bembi naku ba José Makila, ba Failu, ba Bemba, ba Kabila, ba Chilombo, ba ngotu wala ba to vivre bien. Biso to zila ya biso na lola. Tala botiko sakana na bayuma batu bayuma kiniko. Biso to yé poto lamu sa peuple congolais comprendre vraiment que Bible mutu et biso et comme si biso ba aveugle spirituel, ba aveugle charnel, ba aveugle matériel. Oh koko zala na matériel ite na mukili, po matériel no zala na lola. Mama Africa, omoni politique ya mboka na biso. Soto ke na politique batu ba comprendre qui est Mvolozi Kimbao. Pobo tuna ki biso oyo azana nkamba. Soki ye wana Kimbao. Mais ye wana Nzambe. Batu ba mokoto wana nde ba bunga banzela. Wana ze émission minene. Moko kutazana ngola zane mwana ba papa te. Comment les autres qui m'ont dit que je suis pas un Congolais. Non, non, je suis papa Simon Gimbangu. Il y a des fois où il y a un
na biso papa Simon Kimbanga autaka na Angola soka autaka na Angola tatane na Angola azalaki nani Edouard de Santos tala nzambe ye amikomisi muntu yozoloba autaki na Angola nana biso ayaki lokola pigeon sikoyo yango tolobaki na bino ke bolanda bemission na biso mpo tosolola na bino na etando ike mpo so bolandi biso te bato oyo bayebisa bino baokosa bino omoni les noirs sont là pour dénigrer leurs frères noirs ozokumisa Messi oboyi kokumisa petio ya Sénégal oyo basadio Mané à part ça basadio Mané toza na bambokane toza na bapeti na biso banoir banoir ozomona azotala mekipe ke noir moto azobeta na kati mais akomokumisa ne mondele tala niveau kobunga wana nga navandi bapaye ebele ya monde nakomati ba Moscou nake ba Maroc navanda na Nigeria 6 ans namona jamais Nigeria d'abord mindele na Lagos batambulaka te parce que Nigeria azoyeba ke mutu oyo tala mindele baza bato mabe Rastaman, na profite pour est-ce que mboka na biso ko moto pe ko espérer to koma lokwa bamboka misusu ndenge bazalaka ndeti na Afrique Nigeria ndenge koma izali na bakonzi na bino ba diabulo oyo bozana ba ministre ba diabulo azomona full place wana na butu immeuble bangunza baolo banini mais yango nazoloba no déjà te ba ministre soka lekita musu na gambela moni fulu pona yera mona place wana fulu amoni yango memele parce que ba demona bomo ba vanda wana c'est pas des enfants de Dieu ba ministre moko ba enfants de Dieu te o buto mona gisa c'est amuke yebi ba o bazomona na bambandaka ba lokolela ba kemena bani il y a même pas une eau potable avant la gisa ça voilà na mbinza météo mayezate mais gouvernement mo uto so biso 18 ans mais na Congo eza la place mo mayezate na kata mbinza météo koto papa nkusu avandaka je sali papa nkusu mayezate bazwaka bamaya mbula basepelaka kuto mbula ezala nango na saison te bakimbatseke babumbu baselemba bamayezate ale olobake bato bazodirige mboka oyo baza bana nzambe baza vraimen mpo na biso toloba nini to balingi badestitue président en plus fayu mpe aza pour bango azokakonge bango balingi badestitue Félix Tshisekedi Tshilombo bangunza bozoloba nini bonalandai na tv natali bato yango nde bazodisite na bafrançais comme bango bakanisaka biso toyebi bafrançais yango te misu mpe balekaka na batv wana ozomona emake obori nga na masa na bango balekaka na tv nakotanga kombo ta comme honorable totanga nde bantiki moko nayebi ke na ntiki na bandako papule mabe lelo comme honorable erolobelela peuple okomi no mutu moko tala batika badistraction komo tozokende na niveau moko bango nde baokima mbango président bovote botie na place aprêter serment après une année après boleka lisusu na tv bolobake fo bodestituer est-ce que wana vraimen eza mo ya lingala mo français ye pa kozwila ngo na kifrance na félix yo mpe moto nazocomprendre yo te lakisa bango koza monaki sasa agir ndenge mabuta bandako agir landa bango bakatisa bafleuve olanda bi ozwa biso bapeti na yo mponga naza peti na yo na masano te ozwi biso bapeti na ki ovandisi masolo okoti masolo na bafamille na biso masolo nga nazolobela eza nini biso bacongolais toza na problème mosusu te toliaka bien te tolalaka bien te totangaka bien te hôpital eza ya bien te mais tomoni Félix Tshisekedi tie biso gratuit l'école ekomi gratuité d'enseignement eza nano ya farce eza nano ya farce batika bavantire wana batika bavantire pamba wana bana bake na ntiki mwana moko 70 bana na ntiki mesi yango aza na tete ya kotangisa 70 élèves moi j'ai fait la pédagogie il y a la limite ezali ya 45 élèves oyebi ndenge nini okoinstruire bango 70 bana na ntiki soki bango bazomonaka Kinshasa na mbandaka bana oyebia na mbandaka makambo nini ozosite wana eza beskite tala naza contre président na bino bozwi te na pouvoir na bino nayebi ke eza nango ye te ye mpe aza nde kaka leve le rido vrai président azoya na ye roi divin
banda na kabila na bino autoleka wana autozwa biso 18 ans pour rien age nga naza nango longola 18 ans oyebi na 18 ans so nakokoma nani bato mosusu babongaka na jour moko sikoyo 18 ans swinga na bongi te oforme so équipe na yo équipe yango telema eza na baterrain flatter ya français bakomo bengo autorité morale na vi nini yo opesinga pendant 18 ans na vi nini yo opesinga mpo baya kopesa komo autorité morale tala mama côté politique soko totuna nga bato wana bayebi nga nablakaka te mais comme bango bazoya na bapolitique moko bazoluka guerre problème eza te bozala mpe prêt pour la révolution au peuple congolais aza mpe prêt alanda kaka bapoliticien tout bodémarre bantuti bokati braza alibonde otala yango na mosika bato tobande osakana na bango orke babuka basociété neti bageme tala pillage wana boyoka yango na sango robo bima na je balongola robo emotaka bakar baye nango na cité bakomisa yango matuka continuer Rastaman continuer toujours ale bino siko bato oyo toyebi bandako wana Rastaman azoloba maloba na ye tala kotuna yango bakamba politique te parce que les politiciens ils sont là pour nous détruire makambo ya mboka il faut tolobela ndeko muliere na bino wana azalaki ndenge wana eliezer na bino azalaki ndenge wana omoi teke banda koti na ndako wana ya masolo ya bapoliticien wana akomokoma ron sikoyo eloko nini ezangi biso bapeuple tokoma bongo tozonga na kati ya lisolo na biso nalandaki yo na émission moko loko olobaki keno olobaki nzambe azala na nord ya ngola explike biso na makambo otunaka biso yango wana makambo otunaka biso yango wana tokoki jamais koyaka soki ozoya na politique na niveau bafamille ezoniokamela na niveau ke moto ake na hôpital 7000 francs moins de 3 dollars ebomi mutu ale bandeko na biso bana poto baoya ndenge sécurité ya santé na biso eza te moyibi na bino wana ke na makala o santé eza bien te babimisi ye bayene na hôpital soki clinique na bino abongi azongi na kasho oyebi apart ye combien de bato oyo bakangami kuna na kati baza na basanté bien te bamoribon baza na prison bokokanisila bango teke baya mpe na mama ye mo bazwaka traitement ce sont pas des esclaves ale soki politicien akoti na makala adéclare kaka santé eza bien te bozwi ye bomemi ye na mama ye bobanda nano na bapeti oyo babengaka bashege bakumbi azalaka na nord ya ngola explike biso nzambe ntebike nzambe aza na likolo le dieu créateur aza na lola fandi tozozela mokolo ya suka me yobi nzambe aza na nord ya ngola toyeba yo so ozozila lola bamindele motu bayaki na bible bayebisaki yoke lola eza n'est-ce pas question eza yo mais selon les écritures la bible déclare que bato bakokufa na nkolo yesu bakokende na lola po bible basala ngo na ngiringi eutaki quelque part na lui second so bafamille batombe bani ntango ye na kongo elakisi biso ke mpona kokende na lola fo bongola motema mais mpo ali mpona kokende na france fo koma na bavisa ekomi baimmigration babillet ba 1900 dollars tala mama nga natamboli monde entière niveau bapemela peuple congolais soki peuple ye moko akokomprendre te bato balobaka bafrançais babanda osakana na biso fort d'abord na bekole bana na bango batangaka eza différent na bekole bana oyo ya biso batangaka bekole na bango eza toujours na bakomba bandeki les sauterelles les hirondelles les bambinos les moulières les chacals bakoma mwa biloko esotaka kaka ya biso bakomboni balaiki baepoke bakinzwana bakoma mwa bakikongo sikoyo ozwa mwana nokende otangise na taso me na ntango akala bapere na biso ya babidonville ya babumbu bangirigiri banjiri bagimbantseki bana nango banaotanga na kalina me ndenge nini bakoka yango su te parce que bato wana baye na système moko dominé pour mieux régner bato oyo ozobenga bapoliticien na bino bamitema mabe peuple azokoma na niveau ya kokata sardine ya kokata tomate
ya kokata litungulu bozoyebeka na makambo lisusu to déloger président de la république bozokosa biso toza na besoin makambo wana te toza na besoin ya makambo wana te au Congo totonga baimmeuble na ville te toza na besoin tomona vraiment ke bavion na bino wana ezoya na biloko ya kolia mais Dieu habite au nord de l'Angola ye wana papa Simon Kimbangu kiangana parce que l'incarnation de Simon Kimbangu eza na nord Angola soki obikotisi na kati ya kondima okomprendre ke nkolo tata nzambe avandaka na nkambo wana nazoyi biso babiloko moko eza nana biso nzambe amonanaka te na bible bakomi kabotisaki maria yo kanisa kobotisa moto ezaka koye kaka dans les villes obotisa bamataki vima likolo mwasi selon bible ebongo yosala wana bakuru wana so otuni bata biologie baoyebisa yo po moto asala mesengaka nini il y a des superbes au ville olimosango nani azalaka wapi donc nzambe ngo sikoyo azaleka na force ngala na bana misato siko nzambe donc kisita abotane ka mwana moko donc ngala leki na nzambe merci beaucoup comment comment na suka émission na biso bana donc nzambe ayena mukila botine ka mwana moko na poto bokola na biso bokola na ngai Divine Zomba na Rastaman na biso Rastaman tout en notre comme na suka vraiment to continuer le bémission parce que ndenge toza boye toza batu oyo tozala na posa tolobela bato toza na arme misusu ya kobundela te arme na biso ya kobundela eza kaka message guitare la musique rasta ntango oyeli ye micro oyeli ye caméra aza nde na moto akobanga te mpo bato bino bobangaka na mokili oyo bayebi ngala aza nani na mokili ya tata mokili ya likolo na se bamobutu na bino bakasavubu na bino bakabila na bino bajoseph kabila na bino bafélix tshisekedi na bino bafailu bagénéral na bino bayebi nga naza nani na mokili ya kolo mokili nga natelemaka na porte yo jésus nga jésus yango azalaka mais wana eza siko bino baye kokosa bino na mondeleke moto akotelema wana azalaka jésus bongo sikoyo moto akotelema na porte avion mpo akende visa jésus so akomi visa po botia bafrance basingapour bataiwan banew york ofele moto amati vraimen akei merci beaucoup barastement tomonaka mingimingi bomelaka diamba nayebi te soki yo komelaka ngo nayebi te mais barastement alobaka mingimingi bato badiamba siko na makambo ozoloba estce mpona yo diamba eza malamu to mabe mais bible na bino ekomi boye na Romains 14 faites accueil à celui qui est faible ça dans la foi et sans discuter sur les opinions. Dans quel temps dans le dictionnaire, on a dit que l'opinion, c'est ça des choses qui se vendent au marché. Bien bêté camarade. Le marché, ce que yo, Bible c'est comme qui est-il toi qui juge un serviteur d'autrui? Yo zanani yo juge un serviteur ou azome mané masou. S'il tombe ou s'il se remet debout, cela regarde notre maître. Votre maître c'est qui? Quelque part sur la Romains Corinthiens 15 va commis que votre privilège ne soit pas une occasion de chute pour ton frère. Privilège na yo. Bat musu baza so ralier ma deux so pembe que pese estomac et ko pese pe diarrhée. Netinga na dongo so na diamba eza malamu pona yo. Mais na yebite so ki diamba na bino na bolobaka diamba wana nani asala ngo sata. Na Jean 1 balobi au commencement était la parole et la parole était avec Dieu et la parole était Dieu. Na 8 na chapitre 8 ba commis toutes choses ont été faites par elle. Rien n'a été fait sans elle. Et là, on se salami na présence ya liloba. Et là, on monte salami sa présence à liloba. Si on liloba, tant que sali li pena. Yo lo bagé li pena comme il soum. Liloba sali diamba. On lo bagé diamba zalo ko mabe. Ante ta biloko mabe zalo mukili. Side ya kina mukili abo boma ki bana basi. Pite ku te batisa misusu. Falo mo kanga ba kadena na makolo na bango. Hein?
pourquoi ya bino tozondima obolata bakashine mokili mombelaki bakashine ya nzambe ekomi nete eloko moko maître maréchal Nzube Mbote na yo mpe de rasema na oti koloba sans oublier maître coréen Masamba na Toulouse mokonzi ya kashikashi ya fine maître coréen Masamba na Toulouse Mbote esika ozali tokomi osuko mai tomoni rasitama alati polo ya GNT service okoyo biso GNT service so omoni biso tolati polo ya GNT service et ndeko na biso Janote Ngamba Tusevo ezali polo moko ezolakisa te biloko moko na recevaki na ndako eyaki na agence etelema ntango ekomaki na palais natali yango na bi mais kolio ekomi na palais ye rapide boye ndeni ayetango nazwa deja bilamba na baagence misu na kotanga kombo te edire na bandenge moko na komprenaki mais comment bilamba ka batiaki deja batiaki soki na mars nanga kozwango na bamare eleki bapeini ayeta avion elekaka kaka 8 km ekomi na aéroport ya njili eye na bavictoire ekoti biloko na baagence ntango naye kodécouvrir agence oyo GNT service napengi maso atindelenga babor camionnette bola nabi oh mais man babor otindelenga wu mérité ye rapide ndeni abi te na tiango na agence ya GNT service yango ekomi rapide donc agence yango eza rapide yango nasengi na bato nyonso botindelanga biloko nga monde naza boye naza na plus de 150 personnes na poto naza mpe mwana libanda boyebi bien ngando bien confirmé donc aliaba ngando ekangama ntina bekai koto 19 ans libanda so oza na mposa otindela eloko 15 bayaka camionnette bola Koko Seruti, le kasi muntu. Le Steve Yangala. Nazana ba combat ba maître ninja awa. Voilà. Dans la ba combat belé awa. Mais biso vraiment objectif na biso to boire à mabanga. To boire à la ba pela mabanga, ba manga, ba safu. Bo ya mone zo sala biso to sala. Pour ça to lo landa ba politicien. Au mona yaourt journée. Au mona fromage journée. Kabila kuta za na bangombe. Oyi bangombe ba produisera biloko ni. Miliki, fromage, viande. Même colonie yo so mona Kabila TV5 pa mutu na bino so ki Jamarika Sandawana. Publicité mu colonie so Kabila 20 000, 24 000 têtes en gomme. 12 000 têtes en gomme. Et ça wa. Et si vous moni Kabila bimisi ba jeep na ye, et ya kotekela so bangombe na ba 5 000 francs na Congo. Ngombe za 14 000 francs congolais. De presque 10 $. Mais aya oteke le biso bangombe na ya somba to bombe la ngoma kamuni azane pe je. Je na marque ro komina balare belo ko osunga biso te. Hein? To mona ma boulangerie Gaillard na Bumbu. Joseph Kabila boulangerie lipa 50 francs. Bodde fakal sur lipa te. Allez yo Joseph Kabila mutabalar ozana mboka na biso. Na mboka na bino soi disant de balo mboka na bango. Allez boulangerie lipa ezate. Bangombe tozomona butu place ateki la kangoto. Et bela bangomba ndengwa na agi nazomona teke biso ba vie na ye tozokem fonga na vie na ye so tozobima ba petit devant bango po bango ba olia ba poireau ba pomme de terre momia vrai injwangolo karangolo tala biso ba vie na bino de toko ndire bato ba 70 ans bozomona ngo normal hein bozomona ngo normal le cas d'aéroport ata na passe kana ata na ngiringira wa saka garde du corps omona ba récupérer yo o mena ba minu wana bozo sakana batu ba vie wana ba kengo wana de batambe mwana bazo ba peut-être bazo ba vie na biso biso to bi ba père na bango bato ndenge ni wana maître Churamboma l'imbattable ozo garder no ba papier l'imbattable la diva te salue la diva vous salue et c'est comme vous allez na bosanité maman Nassi Ndungu mokonzi ya GNT mbote c'est que ça dit mes respects. Merci beaucoup chers de l'internaute, chers téléspectateurs pour comprendre que ça qui est-ce que c'est une émission d'émission na Temple Roger hein l'espace au kitoko ba pesi biso na kati ngiro na sayo l'espace kitoko yo mo makelele ba bossa bazalani na se
bazosala mosala yango moni makelele esami mwasa na kati ya temple ya Roger mpe boyoka masolo yango elenge ya kitoko ndenge ezalaki tokomi na suka émission na biso merci beaucoup na bao nyonso bolandi ngai bolingaka ngai Divine Zomba nabosani te Osine Mawete Basaoula nabosani te Plamidi Landu nabosani te Ketia Ndongo Benedictia la Deborah Mbiavanga nabosani te Diamant Tadila ma conseillère journaliste le Beignet Mikate nabosani te Siko Zali nabosani te Merveille Makele les filles à la fossette Esiko Zali la diva apesi mbote bato nyonso balandaka ngai bato nyonso balingaka ngai napesi mbote Jinola Kembo Zana Esiko Zali napesi pe mbote bato nyonso a mon papa la limbengi mama Zizi na malembi ba mbote esika bozali sans oublier non ça de sumo ce qui na voix qui était muto asali ke bino bomona ngai bino bomona le reste man ingénieur d'Agizi na sima caméra so ba image o kitoko ezalaki